Ye moko Sila alobaki wana monoko na ye que tout le monde est hypocrite. Voilà. Donc malgré na ba réponse pe alobaki vu qu'abi tout le monde est hypocrite, amilongolaki pe te. Donc sûrement elle aussi elle est hypocrite. Moi elle aussi elle est hypocrite. Sila aza vrai na bato pe bazalaka na ye vrai. Aza pe hypocrite to akoma pe hypocrite par rapport ya makambo oyo pe bato balakisa ye pe po oyo pe aviva na mokili. Na mokili. Mais pourquoi heure Sila abandi ba production na ye? C'est une question faut se poser voilà. Ursule a jouer nanu te. Ursule a jouer nanu te. Qu'est-ce qui se passe? Eloko wana efalaki Vincent Fandela po public ebanda ozela. Soki penza bazalaka na problème te kaka ndenge Sila alobi. Soki Ursule azui problème moto ya liboso akotelema eza ye. Soki Sila azui problème moto ya liboso akotelema eza Ursule. Avant anoye Sila tomona Ursule a jouer kuna, tomona Ursule a jouer kuna, tomona Ursule a jouer kuna. Natika na nga na martele kaka ah mais lelo osala SB bato ebele kuma bando kanisa ke Ursule nga aleka na SB te heure obandaka dis-moi tout sauf rien face à Sila Bisalu. Mais à un moment donné tomona Ursule pe aya aloba face à Sila. Sila. Parce que poso Vincent kaka martele faka tout na Sila. Oui, Ursule olobi bopasa ba bon moment soki lelo Ursule ayoki yo na likambo moto ya liboso akotelema eza Ursule. Soki yo mpe oyoki Ursule na likambo moto ya liboso akotelema eza yo Sila. Mais biso tout toyemona yo moko olobi bien que tu es toujours reconnaissante, faut oloba makambo so moto aza en vie po ayoka yango. Ayoka, voilà. Que Ursule a obligé producteur po basala nini, po bamema na Afrique du Sud. Malgré okenda no bapoto no ya 5 francs wana mpe ezali na bomwana. Ursule heure abandaki mbala moko ba film na ye, film na ye nyonso. Mais le premier film ya Ursule ezalaka Ursule contre Pechante, ezalaka film moko ya liboso na nabosana kombo nango. Nabosana kombo nango. Mais Sila azanga te. Azanga te, atournaka na deuxième Ursule contre Pechante, Ursule a joua. Ba film tout oyo Ursule a produisa. SB a. À moins que so SB a joué te, loba aza pena empêché ya makasi. Question wana Fakia. Nayebi te, peut-être Vincent azalaki na envie ya kotuna yango, mais peut-être pe nde basalaki briefing mabe akotuna malgré omona. Parce que souci na biso ya ba fanatique na ya public ebele baka mpe na souci bamona susu ba revivre dio wana na kati ya SB. Karine, oyebi eloko na oloba ngo na TV na solo mpe leo na Aisha Koko. Ngai nakenda na ndako ya Aisha Koko, Aisha Koko ayebisi ngai Barezi na loti Karine na zemi. Ozala? Karine azwi zemi te. Abi na loti Karine azwi zemi et puis Karine obota. Aisha Koko ça date, on dirait eza année passée. Tuna ba Aisha Koko, je sais nayebi jour. Tobeti mpe lisolo yango su lelo. Abi Barezi, aso oyebi solo na ndoto na ngai wala. Abi pese Karine aboti. Eloko na oloba eza ngo prophétie te. Karine so aboti, aomela ata ozwa so zemi ya mibale. Karine elle est enceinte. Basi koluka ba rubrique. Atelema awa nzambe na nayebi te siko jour ya mokolo ozwa mbongo ekomi boye ndeni awa ka place makemba e bayibi nga mbongo. Dada, qu'est-ce qui se passe? Nasubi na bilamba. Dada, makambo ya mbongo osala yango awa. Namonaki ezalaka alobi te na yo tuni osala nini oyo eza agence ya transfert nde na pie mbongo nyonso de. Dada, agence ya transfert na nzela. Abaki ekipe adresse te eza nango likambo ya mbongo ye moko. Ce n'est pas possible. Nada, mwenye moninga azwi mbongo. Napesi yo awa. Zaya, 1 minute. Opiso tshungu na bato agence ya telefone. Biso baefuka biso mbongo na nzela. Kanga mbanga yo. Ye kutu moninga mbongo ya mwasi. Yo na mandeko de yo ya bayakasi. Bana o Katanga mpe ya bipai. Bipai na bipai ya sika eye lelo ndenge tozoloba boye, agence na bino ya Sur FBT ekomi na adresse ya sur Chef Katanga numéro 5 entre N'Djamena na Kambov. Yaya, conseil eza gratuit. Omoni makambo ya bato ya nzela, botikela bato ya nzela, mais makambo ya transfert ya mbongo, totikela yango FBT. Misala nde kasi njo. Kiemba e. Soki otie, bazwi. Soki mpe kuna batie, tozwi, bazwaka kaka, on sait jamais. Ya mami. Tokei. Exemple Télévision vous propose des Carré Bachia, l'homme de Boya et Makambo Ezali. Grande majeur de vous retrouver encore une fois de plus devant vos télévisions, tablettes, ça dépend du format où vous nous captez. Mesdames et messieurs, bonjour, bonsoir, bon après-midi, bon week-end à tous. Voilà, votre chaîne de l'excellence, combien dit, appelez monsieur le journaliste Barézi Baza. Merci pour la marque de confiance qui ne cesse jamais de renouveler chez moi des Carré Bachia. Je dis un grand merci à celui qui est derrière la caméra. Il assume le son, image, cadrage, montage, tout, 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 monsieur Deyomaf. Le nom du normal, monsieur. Donc, ils aiment bien, monsieur Deyomaf. Merci pour la marque de confiance. Un grand merci aussi à tout le monde qui nous regarde en ce moment. Moi, on m'appelle déjà Descarré Bachia. Si c'est la toute première fois que vous tombez sur l'une de nos vidéos sur Exemple Télévision, n'hésitez pas de vous abonner, de liker, de partager, de laisser des commentaires. Ça me fera énormément plaisir. La seule façon de nous soutenir, c'est au travers vos j'aime, vos commentaires. Parce que nous aussi, nous avons toujours l'obligation de vous servir. On a toujours l'obligation, à chaque fois quand il y a une information, à chaque fois quand il s'agit de vous faire des analyses, on est là toujours présent pour vous satisfaire. Je dis un grand merci. Merci de nous recevoir chez vous, dans vos salons de coiffure, dans vos bureaux, dans la maison. Dis à votre ami, Vérité aux officiels déjà, et, Exemple, la télévision déjà commencé, Décarré Bachir la présentation, avec comme intervenant ou comme notre bio d'aujourd'hui, ce monsieur le journaliste Barézi Baza. C'est vrai que nous, on va essayer un peu de parler alors là, je comprends les différentes actualités parce que je vous dis un grand merci. Un grand merci à celui qu'on appelle monsieur Tête de Tendaï, Maboko Bank, mais Tête de Tendaï, Maboko Bank. Merci aussi à monsieur Ngwabi Tendaï, pourquoi pas aussi Dess Chimanga, Balobi Batoni, pour le moment, bon, faut les capables, DJ Papa Nova, DJ Papa Nova, bien dans mot de passe, passe, pour na mwana muluba, et mwana mulube, mais c'est Tête de Tendaï, Maboko Bank. C'est bon. Voilà. Il est déjà parmi nous, mais c'est le journaliste Barézi Baza à qui je dis bonjour et bienvenue. Bachia. Oui. Bonjour et bienvenue. Bonjour à tous les internautes. Papa Lova, ok, moko ya mekoba. DJ kaka. Ok. Abonisa mpe ye mwana mulube. Mwana. Tête de Tendayo ya Rachel Futa. Tendayo. Racker. Mokolo eloko ayebaka valeur eloko na ye. Kota mpe français kama makasi. Ah, Tête de Tendayo. Voilà. Soki abimi atikala te nalanga, soki azongi alobaka mwena ye tala sili bolingo elingi ebanda baya bilenge ata sakoki bolingo te tenda ye. Voilà. Mukwa tombolo. Ah. Barézi Baza, bonne santé. Oui, Comment ça va, se ça passe? Va, tu m'as beaucoup manqué. Tu étais où? J'étais toujours là, vu que peut-être bah, contre-temps, et puis bah, tournage, là, peut-être bon, bah, Bah, beaucoup de lolendo décalé. Né lolende. Yo lolendo. Na ngolo mamongo. Bafa Te bakolo makambo babi kele kaka simple. Babi tozomona Babi décalé te likambo nini. Te problème ezalaka bacomprenaka te eloko bato bacomprendre te. Peut-être moi tokaka na YouTube, peut-être hormis YouTube, peut-être tokaka bafamille, tokaka makambo tobelaka, tokaka matanga, tolandelaka mpe mambo ebele ebele. Moi, c'est peut-être heure otosala miso, toye na 14 heures, peut-être na 14 heures aussi, peut-être tournage mosusu, peut-être il y a très important. Récemment ototourne na Paco, une belle émission totale yango osentir sentir que voilà, nga azali mpe peut-être azali nanga na intervenir encore, nazali mpe te peut-être wabike peut-être. Voilà, nous sommes là, naza déjà exemple TV ezalaka ndako malgré, mais nous sommes là. Ok, nous sommes là, merci bomoni ye. Donc, oh famille, mpo na kanisa lokola bandoki ya famille bangi batemela. So eke bongo bato bavanda. Prière à combat pas maman Olangi, paix à son âme. Voilà, plusieurs actualités à la une. Tosomamo ebele mpenza na kati ya exemple ya télévision. Yo mpozo tala en première, on peut faire ensemble. Biso tozo enregistrer, kotika commentaire na yo, kopesa point de vue na yo. Peut-être makambo tokoloba, peut-être toza peut-être na contradiction moke. Opesi biso mwa exactitude na yo. Peut-être na deuxième émission to mpe lobi towa tokoajoute oyo bokoloba wana. Na rappele oyo mosusu ozocommenter émission na live, okocommenter ntango émission elekaka en première. Tikaka mpe sous commentaire, na commentaire normal, mpo totangaka yango mpenza bien bien. Mais mafinga nde peut-être tolongola de côté. Et surtout Baresi baza bana Wenge Musica Maison Mère, BCBG, bon cycle, bon genre. Basanga basala biso concert obetaki na stade Martyrs le 30 juin. Après bamakambo balakaki biso, tomoni petit à petit bakomi koréaliser yango. Balakaki biso bazwi mbongo wana, bakosunga basi ya baartiste, comme baartiste ya musicien, baveuve, baartiste nyonso. Balakaki biso bakokende bagoma, bakokende. Tomoni première part esalamaki déjà lobi oyo. Papa monsieur, je crois, Mamadou Biala, Biala, bref, Mamadou Biala, Biala biloko modèle wana, aremettaki quelque chose. Mamadou Djabi aremettaki quelque chose. Abi Djabi, nayebi kombo te, bacomprendre. Mamadou Abied. Aremettaki quelque chose epa basi ya baartiste, mais nomo particulier tomoni on dirait ka bamusicien, basi baartiste ya musicien na mwasi ya comédien, on dirait kaka moko. Non, au fait, c'est écrit, ce que moi j'ai vu dans le page. Je crois qu'on a la page à JB Piana. Papa Chéri, oui, Papa Chéri, bon séjour à Paris. Voilà. Namoni, c'est comme ça, il faut pas remettre na 35 veuves. Il y a artiste musicien na comédien. Ok, voilà, ok. Mais bato bazwaki mwa enveloppe moko plus particulier. On dirait ezalaki veuve ya Madilu. On dirait veuve ya Madilu azalaki te, mais azalaki représenté par petite sœur na ye oyo ye mpe aza so veuve ya comédien oyo eza Mama Mado, bato bayebi Mandolina, mwasi ya Dauphin Sans Souci. Et puis petite sœur propre ya Madilu Système. Sûrement ye moto areprésentaki ye. Bon, soki Mama Mado ye mpena azwi baenveloppe ya kafu, sûrement ere okende na famille côté na bango kuna, côté bamadilu, akoremettre mpe enveloppe. So bakokabola, so bakopesa mpe bana Madilu, so bakosala. Ouais. Mais na côté na ye, so mpe akoluka belle famille na ye ya Mathieu Mateus. Est-ce que Mama Mado na idée osala eloko wana? Te, napesi exemple. Wana proposition noko opesa. Déjà omona akoluka mpe. Berdi Matondo, je te salue. Berdi Matondo babi avoyagea déjà, azongi déjà. Ah d'accord, je te salue aussi, c'est mon petit. Donc bakoki komona papa Météo oyo biso nyonso toyebi ke Météo Nyamasolo azalaki leki ya Sans Souci. Bandeko bomona te morphologie ya papa Sans Souci na kati na ye. Malgré tout, vieux moto ndenge amona, on dirait nda force un peu moi comédie. Comédie eza naturel, naturel, on dirait force yango en fait, tu vois. Mais eloko mosusu mpe okoforce mpe okosimba. Donc wana ezaka avis nanga par rapport à Sans Souci ndenge ezalaki. Donc peut-être bakoki oluka mpe famille na bango. Ah, tala, tozwaki mwa 50 000 awa, bino mozwa mpe ata mwa 10 000 na ndenge ya symbole, mpo mama oyo aza na bana, aza mwana mwasi wana azala kwa Fani Katale ya boye oyo baswana wana, Coquette ndunga wana, baseri baba Coquette ayibi biloko ya mama Falon fi yango, je crois. Mama oyaka na YouTube, asala succès boye. Mama okoma ezala. Mama na yo, mama na yo watina blâme pas Coquette. Botia so na commentaire, s'il vous plaît. Mama yango oyo ya mpenza so maa koko e, so maa nani, so maa lilie, so mpe maa nani yango na bosana. Mais Baresi baza komona eloko ya modèle esami, on applaudit, tosepela eloko, mais est ce que retombé kozala te? Est ce que kozala te? So nayebi peut-être basi ya bacomédien, pardon, bashia na kati oyo te. Na bon, nayebi peut-être tomoni basi ya Dadi. Yo naloba, est ce que komona bacomédien mosusu te baya kose présenter ke oyo babengaki biso te? Pako oni azalaki na maladi, baboki na maladi, mais je sais pas nde namonaki mosusu pa Yves Pan na c'est pas promo, je sais pas. Mais est ce que kozala te ke bamisu balekaki, bamisu bazwaki te? Po faki tomona bango nyonso kuna, mais tomonaki onde eza mwa sélection, je sais pas, ezalaki bareprésentant. Bon, en fait, nayebi te, peut-être bazalaki bareprésentant ou soit bamisu bazalaki, mais na photo podium peut-être nde bakangeli mpe photo ebimi kaka mwa mokie. Omoni nkombo ya moto aorganize concert, Mamadou, soki Mamadou Abie, soki Abu, soki. Voilà, mais Baresi bazali lomo ezocirculer sur les réseaux, ça fait polémique. Je sais opesa mwa point de vue na yo par rapport ya ndeko na biso, ya mama na biso to mpe sœur na YouTube. Tosali mpe mosala moko na nkombo ya Manike de John. Ye mpe abetaka tolo mpenza, bakazaka mwasi ababi ya ndonga, abapesaka mwasi ya mibali avanda na libala na bomwana. So moto aza mposa conseil ya libala, afaka kotuna ye. Mais curieusement, 18 ans. Avant so 18 ans ya libala, curieusement tomoni na sélection bafemme de veuve, Manike de John aza te. Qu'est-ce qui se passe? Arekaka reconnu te to mpe comment on fait? Ben, je ne sais pas trop. Quand nde tozoloba, tomoni kaka deux personnes na podium. Tomoni ni Koko Bikotele, tomoni ni ba Eni, ni ba Gisèle oyo aya Dadi, na biso akufa mwasi ya Lisala Ngomba. Nangi na bamwasi ya papa. Eni déjà na kati ya groupe wana, on dirait azala la bienvenue te, parce que Gisèle azala na kati wana. Bon, nayebi pe te, exemple po baboti mpe mwana, mwana azali, bakopesa mpe ata mwa une partie, baboti bana, tu vois, ata une partie, tout ça fait nombre. Mais peut-être mpe omona Manike mpe azalaki, mais peut-être bafandaki mopanzi. Manike azalaki te. Manike so azalaki te, faleka te. Pourquoi est-ce que Manike azala na oyo ofanda 18 ans? Na liba. Oyebi babia ebandeli ti soki mabi akende okufa epai alima. Afanda na ndako libala te. Akufa na Angola ti babia shoko akufa na Angola. Na mwasi mosusu. Epai alima. Parce que 18 ans nyonso ofanda, oza na expérience, oboti mpe Prince. Prince lelo aza na Vodacom, société monene, aza na best of the best. Ozomona quand même moi quelque chose wana. So bapesa mpe Manike, Manike mpe aza veuve ya artiste musicien. Et puis Prince Babi ake na best of the best oyo esengaka fo kovote makasi. Ete mbongo wana mpe akotyango bamwa mesure nyonso mpo bavote mpo Prince abima. Mamadou Djabi, so peut-être bomonaki Manike soki azalaki te, tokenda na contexte oyo azalaki te. Est-ce que azalaki na kati ya association? C'est le problème. Est-ce que eza association to bobi mwasi nyonso aveuve? Bango basala association na bango, basala maclique. Baveuve nyonso, bato nyonso bakufa ya mibali. Manike bakufa ya mobali, afana mobali 18 ans, c'est pas une mince affaire. Avant libala, bo jeunesse mobimba mpenza na kati ya ndako. Alekisi yango nyonso kaka toujours na pembeni na Shokoro. Omona, donc alekisi mpena makambo nde nyonso na émission. Donc ozomona nyonso tu eleki na kati ya bojeunesse na ye, pour dire que il faut bareconnaître pata Manike na mwa likambo moko ya mokie. Makambo mpo ya kokota mpe na kati ya esika baninga, est ce que Manike akokosangana na baninga? Est ce que Manike akota na association mama Mado adirige? Est ce que association makambo yango mama Mado? Mado nde, mama Mado nde azali modéré mpenza, chapota kuna mpenza. Bon, voilà, mama Mélanie, mama Mélanie. Mama Mélanie. Mama Mélanie, mama yoka, mama Mado mpe azalaki ma liboso abi bameli biso bilamba na bona kote bikotela koko bikotela. Est-ce que koko bikotela mpe ya moto? Oyeba association yango, faut d'abord préciser. Voilà. Tozala baveuve ya baartiste musicien na baartiste comédien, parce que oyo mama Mado peut-être basangana bango nyonso. Basangana bango nyonso, mais on dirait part ya kosangana, on dirait bacomédien mpe ya bango mpe basala mpe association mpe ya bango ya baveuve mpe lisusu. Parce que Manike faki okota oyo ya autorité morale ya nyonso oyo esangisi na ya baveuve ya bamusicien na ya bacomédien na ya bascripteur, po faut toyeba baartiste bazalaka bamusicien comédien te. Efai babengaka Manike na privé, pa Manike soki wana ezalaka sango. Eza humiliation. Ezalaka sango. Ata Kisinjo. Ezalaka boso Kisinjo aza veuve. Akotelemela mpe ata mpona ya na ye. Tomoni mpe kuna nani, mama Mado aki oreprésente Madilu, ye bakoki représente Babi ya Chokoro. Donc voilà, baresi baza na eloko wana esami. Qu'est-ce que tu pourrais dire to mpe eloni? Déjà, moi j'encourage, eza bon geste. Voilà. Parce que oyo balobaki basaleli yango 100 000 francs, stade de Martyr ezalaka plus de 80 000 places nde toyokaka. Donc déjà 5 000 francs, soki tozwaki déjà 100 000 personnes fois 5 000 wana, on est déjà dans le 500 millions, soki 1000, soki combien de dollars wana. Là tozwa 200 combien de personnes wana? Donc nayebaka te, eza 80 000 personnes. 80 000 places. Hein, 80 000 places, donc 100 000, 200 000, 3, ti tokoma 80 000, c'est beaucoup. C'est beaucoup. Ata soki a 10 000 personnes bayaki, se bakotisi recette. Ozomona oyo esalaka ejipe akosomba su lopango lelo, Werrason, baadolphe, bango tout. Ozomona. Tata Mobich. Batata Mobich, ba ingénieur Blaise, omona. Voilà. Ingénieur Blaise Boula, bango tout, baalain Makaba, bato tout bazalaki prenant na concert, osentir que on s'est retrouvé. Donc c'est dans ce sens là. Voilà. Moi, vite fait, avant toclore na biso sujet, encore tobeta na stade, tofungolaka parenthèse mwa moke. Fally Ipupa, El Malabioche, El Pipo de Aigle, aza mpe le 29 octobre na stade. Message na Nzungu mpe, message nini okopesa par rapport à bawarrior baya na concert wana? Moto nyonso alingaka Fally, faso mabiyaya, faut tobanda olancer badéfi moko ya boye. Fally aza, tokobenge cinquième na génération nete oyo balobaka so atondi soko, peut-être ekofortifie mpe lobi. Tomoni mpe Wata Pache libaya, Didier Lacoste pa ye. Ye Didier. Bo Didier Lacoste ye nde musicien te. Na nzembo nini ya Didier oyemba kuna na stade yango? Baresi bongo Oh. boni kotia risque ya Didier boye. Moi je suis tombé oh mayanga avec ton amour. Je suis tombé oh mayanga. Mais na bato bango batya neti mwa guerre to mwa rivalité entre Fally Ipupa na bavie na ye babi ke qu'est-ce que okoyo badepa balobaki yo Fally abudaki bavie machin machin Fally babaki Fally onde akozwa mwa 12 na mabiloko ya modèle wana bato bango bakota mwa rivalité wana bato batya mwa kisongisongi wana. Neti nga jusque là natali mpe émission oyo babi Fally abudaki bavie te. Et puis oyo mpe bolango kaka ba rumeur oyo JB asalaki émission moko boye adiminue Fally akomisi kaka Dadju na Maître Gims. Natali yango mpenza en intégralité te. Seulement j'avais vu une émission epa Noli Tambu, JB et tout, mais natali yango mpenza en toute sa grandeur te. Mais déjà qu'on se le dise, polémique ya musique omata okita esilaka te. Ata lelo Héritier akomi trop bapapa na ye ya Wenge, mais so esengi mwa 12 mo mpe so eleki wana, Héritier mpe aya mpe atya mpe matraque, apapula apapula. Yango kaka musique, ocomprendre, eza ndule. Babiloko wana ekozangaka te, sauf que faut soki tokóma na bapolémique moko, tolongwa yango peut-être na bapolémique à la con, tokóma na bapolémique moko réfléchi en fait. Effectivement, voilà. Polémique moko bo oyo eza na sens. Polémique avec avantage en fait. Avec avantage moko ya neti nga na dekaka tosala polémique, yo oganye, nga mpe na oganye pepele. Mais oyo eza kaka la con, oyo aboutir na rien, wana nde tiango de côté. So mpe te Fally ayebi ke aattaquer bavie na Wenge. Fally mpe toyoka ye mpe aza Wenge, mais awutaka mpe pa Wera avant ke pa Koffi Olomide à l'époque. Ozomona soki attaquer bango mpo ayebi ke bawenge makambo, nga mpe Fally makambo, so na attaquer baolobela et puis na minute Wenge mpe baza na ampleur. Ozomona babambaka libanga na mango etela, balobelaka mpe kaka toujours motu oyo bamoni ke oyo aopromettre. Neti nga, bato bafingaka nga bacommentaire, bayebi ke mwana oyo étoile combattant, bofingaka nga. Et puis faut ozalaka bogar, faut bafinga mpe bongo. Par exemple na basusu bafingaka bato. Boya ye makambo eza. Voilà, garçon moko te oyo auti oluka nga, oyo akengele na nga motuka, ministre, bafinga ebongo, ocomprend niveau. Voilà. Comment que toi? Faut ezalaka garçon moko boye ya pare-choc lokola Dekare Bashia. Problème te, makambo ok. Faut ezala garçon moko boye kaka, donc aongala kaka. Ah, makambo nyonso ok, tout ok. Ozomona garçon moko abwaka nde ambi na ye, ma atraita, faut ezalaka 5 la mbikila. Poutine babi kermesse Wenge tokusana 104, voilà. Faut ezalaka Darnel Mwantote, DG, bientôt la mariée. Ayebisi yo DG, welcome na madame ya. Faut ezalaka Sherika Tumba, faut ezalaka Bobo Manoka, faut ezalaka Shila Kitambia, faut ezalaka Jaune. Faut ezalaka mpe Grâce Luzolo. Na biso faut ezala mpe ka ennemi na nga. Ennemi ozala? Hiro Lecoq. Namonaki na banda, voilà, baresi baza. Ozomona. Voilà. Pour dire que babambaka toujours ka libanga na mango etela, basiblaka toujours ka moto aza ka elongi yango ka wow, is good, thank you. Ok. Voilà, Baresi Baza, merci pour votre participation na opinion, na sujet. Moi, je demandais na ba Warrior tout, ba soutenir. Basomba ba billet. Parce que ba billet, parce que le 29, il faut stade refoulé. Batondisa yango mpenza. Babi faut Fally abaki. Taka ya Wenge na kenda te mpona bando obanga. Ngapi na banga. Mais ya Mais tout fona na signé. Ngapi na signé pena fona ya penza. Ya Fally fona ya. Oyo oyoka pena. Na banga pour rien. Tout donné, mais toi t'as tout gâché. Tu as gâché. Parce que bien ezani, on est surprise pas guest pe ozala. Mawete. Eh 500 bizango mabe ezalisinga bozoba. Gaël wa masala nga Gaël Mawete Gaz moi classe na biso. Ba Robinho baza tout. Donc bref, ba ouais pas soutenir ka. Ah, Robinho kuna bina nanga. Bina nanga. Ah. Bina nanga. Nani nani eh. T'es fou, mais Fally, hein, par rapport à Fally, mon est mon numéro 1. Ah. Qu'est-ce que va intervenant. Donc voilà, merci beaucoup. Bon, Boya te. Tigre. So papa ni bakendela déjà, hein, on dirait Simba. C'est pas parce que zaza boya bunda. Pas que ça landaka déjà pour ne pas papi mama babundaka na studio. Ah. Et ça mabe. Fa ba Ala na muninga Innocent kala ndaka Gaz. Gaz na Innocent na stade na puna bureau Babundaka. Ba bunda kuna ya mwana Ba nji. Gaz na Innocent baza âge moko te. Gaz akoza mokona ye. Est-ce que musique mama mukolo mo kezala. Te mama ya Bande mama na bango. Les enfants jouent. Jouer. Rebo yo ya te. Voilà, Baresi Là, Baza, ça m'arrive. Tu es toujours près de comédiens, tu es toujours là quand les comédiens ont besoin de toi. Il peut être aux disponible, tout le monde a festival, na fête na bango, na Ba festivité. Ba festivité na bon, voilà ce que j'allais dire. Il y a bango belé belé aux wana, mais. Quand il y a quelque chose et on doit en parler, quand il y a des émissions, ça se tourne autour, il y a des comédiens, il faut tout ça point de vue na biso. Ça fait un moment que bandeko réclamer que artiste na biso baleka na baémission te, barépondre na bainvitation bajournaliste te. Mais curieusement, tomonaki lobi émission ya ndeko kulutu na biso bauta wapi ya kombo ya Vincent Toulouse, ayambaki ndeko na biso to mpe ene ya mosala to mpe moto asalaka fierté mboka na biso na kombo ya Sila Bisalu Pomba. Asi azalaki korépondre mpenza favorable na baquestion bapozaki epa Vincent Toulouse. Komona no apparition médiatique wana ya Sila Bisalu na epa Vincent Toulouse na bauta wapi, c'est quoi tes impressions en tant qu'analyste? Bah, mes impressions, elle est bonne. Parce que, vous voyez, oza artiste, oza star. Chaque année, eza na makambo nango. Ata soki bando oleka no na baémission te à tout moment, mais eza na baémission mosusu par année oleki ata ma deux ou trois. Donc soki oza star, faut heure moko orépondaka na bainvitation ya bajournaliste oyo eza presse. Ya mwana mona surtout baartiste comédien ebele mosusu, genre ke oyo bino botunaka bango baquestion ya polémique et tout et tout. Vincent, baquestion nyonso oyo apose Sila ezaka bameme question oyo nga mpe naposaka bainvité nyonso. Ya sika, excusez, ya sika eza te. Omona bameme question: outa wapi, osala nini, théâtre yango epai Elombe et tout ça là, ce sont de mêmes questions. So botala émission nasali na Paco, so botala émission nasala na batheresia, so mo émission nasala na bato nyonso bapeshanga et tout et tout, eza kaka bameme question. Alors de un, baartiste na biso balingana kosous-estimaka baleki boya te. Parce que bavincent baza baine na biso, lobi peut-être bakozala susu te. Biso nde tokóma na ngwende. Alors so bino bopesaka biso ascenseur moko boye te, lobi ya biso mpe tokóma na ntango wana, mpo mokili ya mystique. Lobi ezalaki x, lobi ekokóma moto mosusu. Lelo eza Basila, eza baUrsile, eza Babellevue, mais peut-être lobi ekozala su bango te. Mpo na kala eza mpe bamama Bomengo, basolange Mindondo, Balipati, mais lelo eko mpe Basila, Babellevue, lobi mpe lobi ekokóma mpe baprincesse. Bacardozo. Bacardozo, Babarcelone. Baida, bato ebelebele. Baida, bato tu bamati, mpo mona ke vie eza kaka routine. Baquestion tout bapose Sila, déjà de sa nature comme ça, elle est une fille intelligente. Et puis c'est une brave femme. Moi, je l'aime bien, surtout même la scénario, même et joué na ye. Moi, j'étais déjà fanatique de Sila très longtemps. Moi, je suis déjà très fan ya bato oyo basaka mosala bien. Je suis très fan ya ba Bellevue, ya ba princesse, ya ba Black, ya ba Jita Safi, mes condoléances akufi papa. Ozomona motu tout asaka mosala bien, eza artiste, musicien, comédien et tout, ngai naka fanatique na ye. Même na presse, moto asaka mosala bien, na oza fanatique na yo. Voilà, Barisi Baza, par rapport ya émission ça mais lobi oyo ya Sila alekaki pa Vincent Toulouse, en général na baréponse ya Sila nyonso, selon toi, la réponse, c'était avec sincérité ou c'était avec kosepelisa bato to mpe hypocrisie jouer mpe rôle na kati ya baréponse wana? Ye mo Osila alobaki wana monene que tout le monde est hypocrite. Donc malgré la réponse ne pas alobaki, vu qu'abi tout le monde était hypocrite, amilongola ye pe te. Donc sûrement elle aussi, elle est hypocrite. Pas babengaki déjà hypocrite. Donc baréponse ne mpe ekozala mpe na mwa ndambo ya hypocrisie. Pourquoi pas? Hypocrisie mpe ezalaka mabe te. Tout le monde doit être hypocrite, parce que mabe ekomi lelo, moto nyonso fa koma na méfiance ya bato. On sait pas à qui on fait confiance. Je rigole avec des carrés, mais c'est ces mêmes deux carrés qui partent derrière pour aller me poignarder dans le dos. Comprenez? Donc, pour dire que on est hypocrite dans tous les sens. Alors, malgré nos hypocrisies, on a aussi une partie vraie, avec des personnes qui sont aussi vraies avec nous. Ozomona si aza vrai na bato mpe bazala na ye vrai, aza mpe hypocrite to akoma mpe hypocrite par rapport ya makambo oyo mpe bato balakisa ye mpe mpo oyo mpe aviva na mokili. Parce que Sila mpe aza mwa moke te, alakisi mpe jeunesse ni nyonso na théâtre. Et surtout na monde yango ya théâtre, kaka hypocrisie yango abanda mpe nzonzingi ntongo, bazala déjà banzonzingi, bayebi makambo wana nyonso, baréalité tout bayebi. Peut-être akoma nde na mwa méfiance et puis mwa badiscipline na ye moko, abi babandango depuis groupe Simba ya kokendaka tournage avant, so asisi tournage, azongi, bafandaka kaka na bar, baterrasse et tout et tout. Eza déjà c'est discipliné makambo ebele, voilà. Parce que la vie est faite de choix et de principes et de discipline. So moto azanga discipline na vie, oza mbwa. Mbwa, voilà. Baoboma yo mpo ozanga discipline. Mutu nyonso okokomisa moninga na yo te, mutu nyonso okolia na ye te, mutu nyonso okoseka na ye te. Babenga yo lolendo, babenga yo hypocrite, mais oépargne na makambo ebele ya mokili, parce que le monde est méchant. Le monde est méchant. Mokili, moto akojalousie kaka motu kaka po dekaka alati chemise na ye kaka bakomi lubrifiant boye. Lubrifiant, so ozoyeba te lubrifiant ya wapi. Donc yo kutu otanga te, na révélé yango. Nayebisa yo, Barezi baza. Ozo comprendre? Tata biso ekei. Lubrifiant. Donc mpo mona ke mokili eza mokili. Eza mabe. Na studio kelo kaka mpo ya nini ade kaka kolata chemise ya lubrifiant bongo ndeni nga mo mpe fona nazwa chemise yanga mo mpe na lubrifiant. Voilà. Olati, obomi moninga mpo na chemise na ye moko. Lubrifiant yango. Pour dire que tout le monde face à la mwa partie ya hypocrisie, voilà. Mais sikoyo na baquestion mosusu Vincent posé, moi je ne sais pas. Déjà s'il a très compliqué. Voilà. Nayebi émission moko basala na Daniel Ebika à l'époque, ezango mpe monsieur se eleka. Daniel abetanga lisolo abi e mpona otourne mpe na mams, ezalaki somo, baaction coupe moko, otuni ye question oyo, oyo te, ngai oyo te, tolobela oyo. En fait, si là, moi je la trouve, on dirait nde kaka Vincent atunaki question moko, on dirait ozala na makambo bato basala oyo ekomisa oyo lokwa akotala mwa bobangi moko boye, akoma na mwa baméfiance ya ye moko te, kotunanga oyo te, nabonanga polémique, naboyi elobelama boye, parce que ayeba déjà ndenge asali sortie médiatique, il y aura toujours des retombées, en bien ou en mal. Omona, nasepela na sincérité ne côté franchise ya koloba makambo ya Ursule plus, parce que bato bayebaki ezalaki Ursule Sila. Ouais, voilà. Mais so bato batali yango bien, je suis pas contre Sila parce que je l'aime bien, mais moto alingaka motu, il faut kopesaka mpe moto wana mpe bacritique so il s'agit, omona, critique positivement, négativement. Mais ezalaki na baquestion mosusu po bande kopose. Basatane na critique, mais critique eyaki te. Critique kutu eyaki nango te, mais naoloba kaka que na baréponse na ye mosusu sur peut-être Ursule, on dirait abandaki ne koéchapper na ye. Pour ne pas baretombées. Vincent a martelé sur question. Point, voilà. Peut-être jouer la sagesse. Et puis ça, moi j'ai compris avant émission biso mm. tobriefaka ti tosolani boyeboye. Sûrement sila peut-être aboyaka na baémission, peut-être ayaki wana, nayebi te, peut-être recommandation, peut-être eutaki likolo, hein, peut-être toyebi te, tosupposer. Et puis aye wana, ah Vincent, pardon, kotelemela no makambo mingimingi ya bakombo ya bato te, surtout ya Ursule, kotanga no te. Mpona peut-être. Peut-être tosupposer, tunaka ata mwa ndambo, ngambo nayebi ndenge na kolobela yango, mais komarteler te, parce que mposo Vincent kaka marteler, faka tuna Sila: oui, Ursule, olobi bopasa babon moment, soki lelo Ursule ayoki yo na likambo, moto ya liboso akotelema eza Ursule. Soki yo mpo oyoki Ursule na likambo, moto ya liboso akotelema eza yo Sila. Mais biso tu toyemona yo moko olobi bien que tu es toujours reconnaissante. Faut oloba makambo so moto aza en vie po ayoka yango. Ayoka, voilà. Ke Ursule aobligea producteur mpo basala nini, mpo bamemo na Afrique du Sud, malgré okenda no bapoto no ya 5 fois wana mpe ezali na bomwana. Yango balobaka motu soki azwi baptême na bomwana, na bobebe, babaka ezala baptême moko inconscient mpo oyebi te. Ere okoli, okomi na mwa conscience, yango faut bapesa soki baptême pene ya mai, yo oyebi makambo. Na bomwana ya Sila, kokende poto ne 5 fois, soki bayebi bapesa yango na lelo na ndenge aza sb, makambo esali su level na bapete boyebi. Peut-être okoba na bomwana ezalaki na mwa inconscience mpo azalaki mpe na age moko ezalaki ni adolescente. Ata mosala osala. Ayebi te. Ntongo mikate. Et tout et tout. Mais heure déjà Ursule amema yo consciemment na age ya mikolo, et puis na ntango wana Sila moko mpe alobango na sortie médiatique moko Ursule azalaka ya film nde moko Rouge à lèvre, azalaka na showbuzz, na batémoignage Sila alobango abi: ah, nazalaki na bese, baota koopérer nga, nabelaka makasi, nazalaka mpena na succès te bata wana. Mais Ursule obligeaka producteur. Producteur asala nini, amema ngai. Ozomona, na question wana, si c'était moi à la place de Vincent, malgré tout mposo olandeli mpe montage émission, omona bango baaction coupe mpe ezalaki mwa mingi. Si j'étais à la place de Vincent, malgré na yambi Sila, malgré alobaki te kotu na ngai, na fandela mpe mwana na marteler mpo eza babiloko oyo public ezela. Ok, mais lelo oyo osala sb, tomona RC. Question oyaki ezalaki te. Te, on dirait eyaki te. Na ba si c'était moi à la place de Vincent, voilà, nanga na fandela wana, ezango question polémique te, mais to éclaircir mon opinion ya public. Mokolo lisusu, voilà. Po moto lokola asila émission mpena 2 heures, 2 heures 30, nga na ye na plateau. Bokabala quatre parties. Premier épisode, suite, deuxième, troisième. Akobakisa makasi na eloko wana, oya makasi te. Épisode mpenza. Eh. Mpo mams baotale kaka babakuku baya ebele na monde. Eh, bapaku bavandela. Baotala kaka aloba ye nini. Natika nga na martele kaka, ah, mais lelo osala SB, bato ebele kobanda ndokanisa ke yosila nga aleka na SB te, akobandaka dis-moi tout sauf rien face à Sila Bisalo. Mais à un moment donné, tomona Yosila mpe aya aloba face à Sila. Sila, voilà. Esepelisa mpe bato, ekoki kosepelisa. Sepelisa. Bato bayebi ke malgré bokoli ndenge Sila explika, mpo Yosila mpe explika la même chose na émission na moko na yamba ye. Batala na YouTube, babeti Exemple TV, Yosila mpe chambre, bamona émission yango ke tokoli, moto na moto akomi na mwa baresponsabilité boye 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 boye, on n'en disconvient pas. Mais kokola baresponsabilité, on refuse pas. Mais mosala na bino oyo eza théâtre, jusqu'au preuve du contraire, Ursule joue toujours sur scène, Sila aussi joue. On pourrait se dire lelo Ursule azwa mwa baisse côté kosala baproduction, bafilm, to se voiler la face te. Mais la femme oyo ya liboso azalaki osala ya kati ya groupe, ma osala bafilm ya baproduction Na kati ya Simba. C'était Ursule. Asala ba Ursule contre Peshanga. Soki otali bien, Sila pa alobaki yango, feeling na bango ebandaki koleka bien. So ye apesi ye A, ye fa azongisa B. Complicité de jeu. Complicité de jeu. Yango bandomona Ursule na bafilm ene nyonso, Sila bando ozanga te. Mais pourquoi e Sila bandi baproduction na ye? C'est une question, faut se Pourquoi poser, voilà. Ursule ajoué nanu ayaka te? Qu'est-ce qui se passe? Eloko wana efalaki Vincent Fandela po public ebanda ozela nde yo fo tielanga mpena na table. Public ebandaki kozela yango, fo bayeba pourquoi depuis SB ebandi, ekenda ba 2 ans. 2 ans ngo. Ou troisième année. Voilà. Ursule ere abandaki mbala moko bafilm na ye, film na ye nyonso. Mais on est première film ya Ursule ezalaka Ursule contre Peshanga, ezalaka film moko ya liboso wana, nabosana nkombo nango. Nabosana nkombo nango. Mais Sila azanga te. Azanga te, atournaka na deuxième Ursule contre Peshanga, Ursule ajoua. Bafilm tout oyo Ursule aproduisa, SB. À moins que so SB ajoue te, loba aza pena empêché ya makasi. Question wana faki eya, nayebi te, peut-être Vincent azalaki na envie ya kotuna yango, mais peut-être mpe nde basalaki briefing mabe. Malgré. Omona, parce que souci na biso ya bafanatique na ya public ebele baka mpe na souci bamona susu barevivre. Dio wana. Na kati ya SB. Soki mpenza bazalaka na problème te, kaka ndenge Sila alobi, soki Ursile azwi problème, moto ya liboso otelema eza ye. Soki Sila azwi problème, moto ya liboso otelema eza Ursile. Avant anoye Sila, tomona Ursile ajoue kuna. Na kati ya SB, voilà. Eza obligation te. Eza neti demande. Eza demande mpo public elobaka yango cc. C'est voilà, oyo bato na la rue. La rue, biso toyaka toramena yango. La rue. Il faut tomona. Oui, ata mpe so eza obligation, oui, eza obligation mpo bafanatique ye mo SB abi akokanga bafanatique te, ndenge na ye. Voilà, effectivement. Donc so mpe eza bafanatique mpe base révolte, biso mpe toza besoin tomona kaka yosi kuna, tomona black, en tout cas tomona black. Est ce que wana, entre parenthèses, question, tozo émission ya Vincent, est ce que eza te peut-être nde makambo mpe ekende là mpo tomona peut-être photo bavérité, tomona Falon Bitodi aya na télévision, ademaka mams, ata benga na kombo te, mabenga na kombo asurnoma ye. Tomona mpe zonga mpe kuna, tozomona ekenda ecp kuna, ya zonga ademaka mpe ekenda nde ekendela wana. Est ce que eza te peut-être na ndenge babaku peut-être babakuku bapesa da ultimatum, peut-être mams nani black akojour na kati ya SB? Likambo ya bafanatique oyo yango toyaki kotelemela bafamille libota ya moment donné o Thérèse ya kojouer susu ate boyeboye, non, eza. Est ce que babaku bakomama au travers nabi, est ce que eza peut-être babaku bapekisa? Te, bo babaku bapekisa po wani au moment bango balingaka sila mosala bango emata likolo, bapekisa te. Bapekisa pourquoi? Fanatique aa na droit opekisa star na ye te eloko, à moins que eloko wana eza ya mabe. Parce que eloko wana eza mpona etombola kaka mosala, je trouve pas l'intérêt. Et puis parcours oyo Sila na Ursule basala, en aucun jour, malgré oyo bamésentente to baantécédent to mwa baréticence yango yaki mokolo na bango bakomi, toyebi te ke bango ndenge bakomelaki mokolo faye bakabana, mpo tomona mpe bamaa bolingo, bamaa pembele, bamama mpe bazalaka na alinga malgré ki mokolo na bango, mais baza kaka. Mais ya bango ki mokolo yango ya bango bakoleli oyo esengi ke bakabwanela oyo moto na ngai nasala baaffaire, ngai nasala, toyebi mpe te. Eza likambo nini? Yango. Tomona mpe asona mama Shako azalaka toujours na mama na mama Mavonda ozalaka naye. Mama nani? Mama ya RTNC oyo. Eh, mama nani? Mama komene nani? Ah, asala Mavondo, j'ai oublié le nom. Eh, ya kaka ma Bipendu. Ma Bipendu, voilà. Tilaki mokolo bazalaka Shako e. Shako. Bipendu, Shako. Mais bango kaka bana bango peut-être so bana ba agb, peut-être ba quarantaine kaka mbala moko ekomi oh. Bon, toyebi te le pourquoi, tokota miso en profondeur. Na détail te, voilà. Mais sagesse na. Oyo Sila azalaki nango na émission, en aucun jour oyoka Sila ye oloba mabe ya camarade na ye, ata nde babebani to nini na TV. Ni Ursile côté wana mpena, bravo. Kosala bongo pourquoi? C'est hypocrisie yango wana. Peut-être eloko ezanga Yvette na Karine. Fa bakoma na niveau wana. Voilà, toi qui peux bafanatique te, la Chine eloba nango, je m'en fous. Toyebi déjà, tolia, tolatala peut-être bilamba, tolala na baplace moko, peut-être osala bamakambo mosusu mokili eyebi te, alors. Nga naloba elo moko barisi na kati oyo, napesaka opinion na nga vite fait. Naloba elo moko, Yvette aza camarade ya Karine, Grâce aka camarade ya Karine, azaka petit ya Karine. Karine avandisa Grâce na ndako na ye. Makambo eleka na ndako ya Karine, peut-être toyebi mpe te. Makambo oyo esalaki Karine na Grâce babebana, peut-être oyo baprésenta biso wana, peut-être on ezalaka vraie version mpe te, peut-être ba vraie version mpe ezali. On suppose, comme nous sommes de meilleurs amis, on suppose Karine abetela Yvette badétail nyonso peut-être esalaki Grâce alongwa na ndako ya Karine. Ntango lelo mabe ekoti na télévision to mpe kamo esalami bongo, veke oyebi da vraie version ya likambo, pourquoi la place akoya na télévision, akoya kodémarrer moningano, kobimisa makambo tokana kokana te? Toyebi te ke Karine aza parfaite. Karine mpe na télévision, Karine mpe ntango amoni ke Yvette azoya mpe mingi, ayebi te nga mpe na mpe baba te, tokenda mpe bongo. Peut-être eloko ezangi, elobi ta yo moko, eloko ezangi bakarine yango wana. Est ce qu'on dit, est ce que eza mpe ka hypocrisie te mpe oyo SB asali aux yeux de tous mpona alakisa ndoto nyonso bon temps, on dirait au fond de bango makambo eza na kati? Tout le monde est hypocrite. Ye moko alobaki yango mambi. Ozomona suwe na biso, tomona Black ojouer na SB. Toza bato, toza bahumain, toyebi te peut-être elo nini. Nalobi na nga pe te, na supposer na nga te ke Black eswaka ye ndenge alekaka kuna te, non, mais quand même bazali bato. Moninga tozala ata na mwa point wana, moninga na bafilme nini nyonso bandaka kotya yo, yo oza no mpe obligé te. Moyebi mpe capacité ya Black na le meilleur oyo akopesa yo. Mais est ce que lelo so babengi Black ya jouer na kati ya SB, est ce que Black akozala courage ya kojouer kuna? Peut-être bateke babengi nga, peut-être mpo bato balobi basali émission to mpe euti au fond de elle-même. Question yango mpe batunaki Mams, ba échappe yango. Nabi Mams abandi échappe baquestion ebele. Vincent Chudo abi abandi okende epa Mama Olive, likambo epelaka moto oyo kuna bapesa mbote. Mams ondira répondaki yango. Question côté maman, c'est ma sœur, so likambo ekomeli nga, réponse yango te wana. Te, mais ya mwa détail ya koloba ke genre babi bopesa na mbote te boye, otopesa ya mbote te ndeni topesa na mbote boye boye tout et tout, par exemple. Na GB. Na GB kuna. Mais moi, éclaircissement mpenza sur la réponse yango ezali mpenza te. Mams aza sage, adriblaki mpe Vincent na baréponse mosusu omona. Mais toyokaka Mama Top oyo kutu esalaki azwa embargo kuna SBR, alekaka asaka émission ya koloba ke yosi mpo ya bango bamonaka, mpo likambo wana eyaka na YouTube. Bango bamama ta bayebi, bango bamonaka kuna avant bakekinga kati na GB na motuka nani. Mama ta batuna bisi finalement bino bowelelaka nini et puis pourquoi oyaka na SB te? Abi osila répondaka ekabi: ah, wato ngai abenganga nanu te, mokolo abenganga na osala nini na okende. Mama Top, bémission ezali na YouTube, nga te moto nalobi. Ezalaka na super promotion. On dirait pas. Pas Yves Pan. Mama Top donc atuna yosi ayebisa bi nga nanu Sila abenganga te, mokolo abenganga na okende. Peut-être mpe ezalaka suye na ye, Sila abenga ye, peut-être babengana na bango na makambo mosusu, batala na bastatut ya makambo mosusu, mais kobenga ye mpena mama bongisa na di tableau, oza na di tableau ya tournage. Oyebi combien babakuka esa bango nyonso batie télé tournage boye. L'arrivée de Ursi Peshanga nde arrivée ya Gabriel oyo ezalaki epa Sila kuna, l'arrivée de Ursi Peshanga Black. Mais Gabriel tuma pas jouer na jouer na SB ere ayaka atalisaka bavu mpe mataka mpo Gabriel balingaki na poto. Toza bato balingaka bango mpena, bamoni apparition Sila déjà balingaka ye. Gabriel aye susu fusion, bamobanga Gabriel bakutana babakuku ndika sikoyo bapesha lover. Bapesha love. Eya bakoya sikoyo bakutana. Bapesha style. 1 million de vues wana tooluka wana, peut-être leyo basala mpe, peut-être so mpe rencontre ya Sila na yosi bakutana na film moko, oyebi eza scandale, bakosala mpe 500 000 vues. Test kitoko lisusu. Nayebi te Amadou Djabi ndenge asangisi bajibe na bawera, akosangisa mpe Irsi na Black, atie bango yokanga Irsi na Black, Irsi na Sila. Production mpena yango mbongo eza lokola rencontre ya Fally na Ferre. Ezali mama na likambo. Te bosala eloko wana vana esila, bopesaka. Mais balobi mpe na question wana mpe, balobi question moko yaki, balobi mpe bafanatique ya famille libota oyo eza Belvi Kandi na Sila Bisalu, mpo tomona mpe absence ya Belvi Kandi na kati ya SB. Mais à chaque fois ben nani Ursile aloba, nani Sila alobaka kaka ke aza marraine, aza marraine, mais tomona absence te na kati ya nini wana. Babi mpe mwa rivalité koma bapesa mwa batendance des mères oyo aza mpe moto bozwani mpe mingi. Ye babi ye soki avandeli Sila, atikaka tan te na yo moko. Babi ko sp mona soki avandeli mpe nani oyo, nani oyo, Bellevie. Qu'est-ce qui se passe na makambo wana nyonso baresi? Déjà, faut comprendre que SB dirige le film, hein. Bellevue dirige le film. Bafilm ebele mpo eke na Bela Télévision ebeta bavues ebele, ezala casting, ezala bien et tout et tout. La plupart ezalaka omonaka oyo mo Bellevue akomi. Vous comprendre? Eza deux personnes oyo baza na ba même entreprise. Donc mpo moninga aya mpenza koya koparticipe mpa na yo, mpo yo mpo ya koparticipe mpe mpa na ye, eza question elo moko que donc soit moko face sacrifier, naboma na temps ya kote oyo naya kuna, oyo mpe abenga mpe naboma na mpona ya kote oyo. Mpo anini? SB par semaine faut tourner, Bellevue faut tourner. Eza ngo rivalité te, eza mpe nini te. Na début ya SB, tobanda omona Bela kuna étant que marraine, il fallait qu'elle était dans les obligations, faut aya. Mère atel que ah, sila ye moko azwi maîtrise, akomi mpo okoma ye moko naya ou comme naya te. Déjà mwana koli aotala oka na mosika, ah nini kuna, ah kote oyo te, ifa kosala boye. Non, donc yo kaka nde badonka vérité. Mabe te. Kuna osali ya tiaka muna mwana yozwa. Ozomona, c'est comme ça. Baa na ni rivalité, ce sont peut-être de fanatiques oyo elobi nango na place. Mamsa répondre likambo ya demeure na ese pour dire que demeure soki alingi aya oloba ne makambo mpona akotela Bellevue, akitisaka ne Sila, aza fanatique ya Bela osala Sila ni chaud ni froid. Soki ese aye kokitisa Bellevue, akumisa mams, aza ne fanatique ya Sila, ekoso mpe Bela te. Omoni, fanatique aza mpasi mpona ogérer ye. Na kala wenge wana alamuta jibe. Ta wenge 4 x 4 BCBG, bon chic bon genre ekabwani, faut expliquer bien. Bitumba. Makili etanga. Na pota. Bakata na bapota, bato ya zoka. Bakosopa litolo nini. Basui yo nasi yo mpe limbisa, ezaka exemple. Likambo nini? Nzambe, tala agitation, limbisa. Balie yo. Bazokani. Bango baozokana te. Bazala kofinga kaka bacommentaire. Nayoki no nteke oyo na Château Rouge ya bakuku mwa bakutana na famille. Babundi. Bandongani. Toyoki mpe likambo yango te. Bobundana mpo. Ezaka te akotujoue kuna te finalement. Po tondimaka bango bavrai fan pene ya bacomédien yango, bino bolingi bango koleka baboti na bango. Tomona bino paya na Château Rouge mpe bakutana kuna. To na matongi yango na poto. Na matongi yango na Château Blé. Na gare de Midi. Na gare de Nord, gare de soki de juin. Bato bakenda ko batia so bacommentaire. Na Paris 16e. Na seka ya Tour Eiffel yango. Mwa mpena boye kaka yi famille bota yo ekeba bu video ye mpena tobi babundi. Babundi. So to bafanatique bajibe, musique eleki kaka. Voilà, mais baresi baza bafanatique yango mpe balobaka baza na bagroupe yango, mais peut-être so mpe bamarraine na bango to mpe bakonzi bapesi mot d'ordre na kati ya bagroupe te, botika kosala, botika. Est ce bakoyoka te? Monde bakoyoka te. Fanatique aza nyama. Nyama na sens te ke nafingi nyama. Non, nyama na sens que aza brutal. Ye so alingi ka de carré mo bafanatique ya Karine na Chine balobela Karine aza mabe. Baza nzembe te. Aza ndoki, baloba nini bango mpo na bango. Karine aza nango. Yo olongole eza motu so alingaka nde ka Barezi, bafinganga, basala ndeni ye Barezi na ye kanga. Exemple typique, tokosala élément moko toa nde tokende na batournage bongo, ngai nayambi peut-être Paco, lekeco ayambi mpe Paco, toyambi bango na même moment, ye akotisi, ngai akotisi. Napesa exemple, mam sika naleki pa Vincent, akoki oleka mpe mpe na nga nayambi ye, bato mpe baotala ye, baotalaka mpo bayotalaka sila te, bamosusu mpe baya mpo Barezi ndenge asalaka émission. Donc mpo omonaka fan aza kaka fan. Ozomona, nasepeli mpenza na Sila, courage, bravo, félicitation na ndenge asali sortie médiatique. Et puis bato balongola yango na motu, peut-être lelo oyo ekozala tosouhaite te. O yosi lelo aza te, sila ye matanga ekomaki o te, obandaka kolinga ete, mais omoni émission éclaircir mwa baopinion. Nyonso mpenza. Abi na makambo ya yosi, moto ya liboso akotelema nga na makambo na nga, moto ya liboso akotelema yosi. Mabe mpe eyela biso mpe te, au nom de Jésus. Mabe mpe eya te, tosupose osila boye, osila ye o yoko ya te boye boye, non, bomoni émission ezali. Mais par exemple, avant toclore makambo, toza sujet soko basa biso déjà na suka ya émission na biso, mais na likambo ya hypocrisie, Mams abi bacomédien, tout le monde est hypocrite. Bacomédien bamesanisa biso so moto alobi likambo eye ndongo na YouTube. Exemple typique, ndeko na biso leke tolo toloba awa bachose aklasaki mpe Mams na place ya liboso, akopesaki na place ya liboso. Ntongo yango ye place ya liboso, ye alobi kaka ke bahypocrite. Est ce que bacomédien baza na sincérité to mpe courte sincérité? Est ce que baza na courage yango kosala face ya Irsi ya Sila, kelobaki mpo na tote so bahypocrite baoya? Oya te. Baya te. Po baza bahypocrite. Na hypocrite na chose, préféré nini? Hypocrite. C'est la préféré chose. Hypocrite. Hypocrite, moto akoboma oyeba te baresi. Hypocrite. Po ani hypocrite? Mpo bango nyonso baya hypocrite. Azali bakutana na tournage, eh, ma sœur ayebi ke hypocrite. Hypo. Hypocritaria. Hypocritaria. Te, momo nde ya hypo. Bacomédien baoya te, babanga mpo babenga bana film te okowa baresi baza. Aoya na ye te, mpo ayebi ke nga mona aza hypocrite na oya po wani. So il faut démentir yango ya koloba ke Nga naza hypocrite te. Na ndenge ya boye. Na ndenge ya boye. Mais soki oyo oloba bongo, eza moto mosusu yo mposeli ya hypocrisie. Aka oyelo na TV. Voilà, baresi baza na chevauchement. Baresi baza, toclore na sujet mpona émission elekaki na kati ya bawuta wapi wana. Okoki koloba nini par rapport à bapropos to mpe en résumé, qu'est-ce que tu pourras dire? En résumé, si la salle émission est bien, Voilà. félicitations, c'est une brave femme courageuse nasepeli na ye. Voilà, baresi baza, moki na suka déjà ya sujet oyo. Avant tokende na deuxième sujet, tomoki toda na suka déjà conseil to mpe na mwa nyonso elobami wana, mama hypocrite, mwa moso isili alobi mpona bandeko na ye. Okoloba nini na nyonso wana dans tout ça? Eloni etravaille na kati ya émission wana, comment on peut dire, voilà? Bah, eloko etravaille nga eza sincérité na ye. Et puis elle ne parle jamais. Nga kopona ngai fera sa conférence de presse po biso nyonso tozwa. Ah, baquestion eza ebele. Et en tout cas, akakabala te. Depuis pas ça SB sa conférence de presse. Ok, po abiki abi mpe SB Market efunga mpe so ateka biloko ya kolia. Efongama déjà kala. Efongama kala. Fallait sa conférence de presse, biso nyonso tozwa. Mams, mwa conférence mpenza bobengi so trie mpe otie biso mpe mwa baenveloppe, mpo SB mpe ekotisaka ebele te. Malgré oyo bataka bapublicité te, boyeboye batalaka bapublicité. Bolaikaka, bopartage. Ça bien. Kolo okotindela biso ta bozwi te, mais ntango otali ka video, otali publicité, biso bakata, mais bino publicité etikala na mboka poto yango. Elekaka so mwa publicité kolekisa ta to oyoki émission eza kitoko, olingi omona esekela dekanga, omona pare-choc, zela okomona kaka. Donc voilà, courage à Sila, courage à tous le comédien. Donc Maps, déjà je t'aime bien, tu le sais. Donc baartiste nyonso alingaka bango. Mais baartiste baya na bango nete mpona hypocrisie oyo. Mutu moko te. Donc voilà. Barezi Baza, merci beaucoup. Si vous nous suivez sur Exemple Télévision, à la présentation, c'est Décarré Bachia. Comme invité, c'est monsieur le journaliste Barezi Baza. Aimez la vidéo, likez, partagez. Tika commentaire na yo et surtout ça nous fera énormément plaisir. Barezi Baza, tout le monde qui est sur déjà. Oui. Question na suka kaka to tuna yo. Eko mata petro, eko kite, eko kite, eko mata, eko ndongwana. Likambo azenga Karine. Bele biso AliExpress, bakomi biso na kombo ya sika. Silicone, silicone, voilà, c'est étranger. Bele biso na tangi bien. Silicone. Silicone, voilà. Babi comme ya silicone, Karine azwi mbongo, apesi balongola tatouage na mokongo, babakisi likolo ya silicone, ya silicone na balata yango. Qu'est-ce qui se passe? Na zemi yango tokopema te. Karine aza na zemi, batika biso. Ya koloba eza te. Yango omoni mpenza zemi wana? Eza. Eza mpenza ya. Ngai atya zemi. Ekoma na niveau wana? Hein? Ekoma mpe na niveau wana? Oui. Bo ekenda mpe zemi. Mwasi nanga asaka fausse couche. Eh, na avoué ko vérité. Désolé. Bino bato nyonso bofingaka biso bongo, tinda ser na azwa mpenza, po biso mpenza toyebi kotya zemi. Ekotya zemi ekoyeba na koyeba te. Bo ya mwana neti Alain nde atiaka Janine zemi ya batriple bongo, ayebi kotya Ah, zemi. Janine, bonjour na ye. Fo oyeba kotya zemi mpena, oclasse bien, obi nde na obeta boye po zemi ezali kobeta penalty. Makeke wana masisi na manono. Niati mpena siko fo ozala mpe na super. Mais dis-moi un peu, na bato baza kotelema kize ma Karine, selon baresi, parce que ce sont des gens qui de la mauvaise foi, méchanceté, motema mabe ou quoi? Mauvaise foi. Okoloba nini, voilà? Mauvaise foi. Au-delà de tout. Méchanceté. Karine, oyebi eloko na oloba ngo na TV na solo mpe leo na Aisha Koko. Ngai nakenda na ndako ya Aisha Koko, Aisha Koko ayebisi ngai Barezi na loti Karine na zemi. Ozala? Karine oyo azwi zemi te. Abi na loti Karine azwi zemi et puis Karine obota. Aisha Koko sa date on dirait eza année passée. Tuna ba Aisha Koko, je sais nayebi jour. Tobeti mpe lisolo yango su lelo. Abi Barezi azo yebi na ndoto na nga wala. Abi pese Karine aboti. Eloko na oloba eza ngo prophétie te. Karine so aboti aomela ata ozwa so zemi ya mibale. Kangelo na oloba. Et puis Karine aza na tendance aluka a exposer mwana trop na ba live et tout, mais atika kotiaka tiaka mwana, atiaka ata makolo ya mwana. Abede bavanda bo pendant une année. Ça le bebo. Bavanda ndeni. Bo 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 mona mwana te, bo mona mwana après une année na fête, après bo moni mwana. Donc za mwana. OK, bongo bien. Abeda bon. Karine elle est enceinte. Basi koluka ba rubrique. Mon avis. Nul n'est parfait. Nzambe asaka grâce epa moto nyonso alingi. Moyibi wana na ekulusu ayebaka ke ye anga akota lola. Bamosusu oyo te ezalaki film te. C'est Dieu qui connaît. Ana alliance na ye na Nzambe. Ata prière ya Mama Charlotte. Toyoka ngo moto asali 15 ans abotaka te. Nzambe azosala grâce aboti su bana 5. Tala onction, doublement, triplement, quadruplement. 5 triplement. Eh. Totika. Tokata émission. Karine, tu es enceinte, obota bébé Henrietta, la princesse de Jésus qui coule. Ok, voilà. Moi, je le confirme pour nga la tia zemi. Nde otyango na temps fort. Nga na tia zemi. Ba garçon ebele ya YouTube ebele batiaka zemi na pasi. Babizemi ezoningana te eza Karine. Eningana te nini? Video moko asuka otosala boye. Madusu azolo na ye eza ya ofongwama. Ya bongo. Oui, nga na tia zemi na ye bolandela. Eh, docteur Baza. Libumu yango pe. Docteur Baza par là. Video otosala sikoyo alati ba chapeau wana libumu wana de olukela biso video wana je crois yo ozanga yango topesa ya illustré. Libumu wana Baza yo ozanga yango te. Mwana oningana na kati. Akima libumu. Biso totya bazemi parmi ba garçon ya génération na ngai ya YouTube. Ozobetela yango tolaka bazemi yango tya makasi. Oui, natya zemi nayebi kotya. Namoni tosuki ya Barezi bambote no kasi parce que bazemi ozobetela tolo boye. Natya zemi. Ba garçon ebele ya YouTube ebele baganga pala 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 ebele batya te ata ya komeka. Babangaka. Ewo boya. Bango bandoluka liboso na torche. Nakota wapi, nakota wapi. Encore lokola Karine. Karine, tu es enceinte. La Chine, botala émission, vous partagez les Abakouk, le Pecha Love, famille Libota, Nanga Bino, Star Braza. Voilà. Torche. Bakenda mpe koluka na torche. Okobanda wapi? Yo ovandeli kakalasi. Eh, yaya. Voilà, Star Braza, Patrick, salutations à yo, Star Braza. Pachanga la star, Pachanga, merci beaucoup Star Braza. Pachanga famille na TikTok, barakuna na TikTok à Star Braza. Bon anniversaire na papa Chris Aigle. Eh, nayebisa yo, papa Chris Aigle. Bon anniversaire à papa Chris Aigle, voilà, que du bonheur. Joyeux anniversaire à papa Chris Aigle. Joyeux anniversaire. Papa et joyeux anniversaire. Papa Chris. Joyeux anniversaire papa Chris Aigle. Aigle Toros. En pleine émission Toros. Mon thème maman Jocelyne profite. Papa Chris, que du bonheur, longévité, prospérité sont votre histoire, que vous prospérez à tous égards. La champagne, et champagne. Papa Chris Aigle, bon anniversaire à vous. Voilà, merci, en pleine émission. Tochité déjà. Et contre-jour. Voilà. Tochité, merci à Papa Chris Aigle. Merci. Merci na Banoso Balinganga, merci na Shekina Vumbi, Gaël Shekina Vumbi, Gaël Boss Mboka, Yannick Chamba. Yannick Chamba de Londres, s'il te plaît, ça va bien. Ma poupée, hein, là où repose mon cœur, mon amour. Moi c'est nga Mwindo, ya sûr. Bientôt la libala, na ma bana mère ba petit. Mère ba enfants. Botelanga bana quoi. Aina problème. Na confirmer nga bité yo rappela mobali quoi. Oluka lidusu na torche te quoi. Ikamo la torche. La reine de mon cœur. Ikamo la torche. Gros bisous à toi, je t'aime. Eh. Bisous. Bo torche na moli, bibo mamu na misa tika yoka soni. Ah. Eh. Au revoir. Viens nanga Yves Papoucha Gilles Mwana Mputu ya Geto Kamba. To soki kaka la torche. Nanga Jérémy Chabani. Ah, rendez-vous. Fader, je te salue. Rendez-vous. La merveille, moi, rendez-vous. Au revoir, au revoir, au revoir, au revoir. Portez-vous bien. Bye bye. Au revoir. Torche de ozongi na makambo ya torche, makambo eza mpenza ya torche wana. Atelema awa nzambe na nayebi te siko jour ya mokolo ozwa mbongo ekomi boye ndeni awa ka place makemba e bayibi nga mbongo. Dada, qu'est-ce qui se passe? Nasubi na bilamba. Dada, makambo ya mbongo osala yango awa. Namonaki azalaka alobi te na yo tuni osala nini oyo eza agence ya transfert nde na pie mbongo nyonso de. Dada, agence ya transfert na nzela. Abaki ekipe adresse te ezala yango likambo ya mbongo ye moko. Ce n'est pas possible. Nada, moni moninga azwi mbongo. Napesi yo awa. Yeah, 8 minutes. Opiso tshungu na bato aza telefone. Biso baetuka biso mbongo na nzela. Kanga mbanga na yo. Ye kutu moninga mbongo ya mwasi. Ye na mamindeko na yo lokola bayakasi. Bana o Katanga mpe ya bipai na bipai ya sika eye lelo ndenge tozoloba boye agence na bino ya sur FBT ekomi na adresse ya sur chef Katanga numéro 5 entre N'Djamena na Kambo. Yaya, conseil eza gratuit. Omoni makambo ya bato ya nzela, botikela bato ya nzela, me makambo ya transfert ya mbongo totikela yango FBT. Misala nde kazi njo. Akemba e. Soki otie bazwi, soki mpe kuna batie tozwi, bazwaka kaka, on sait jamais. Ya mami tokei. Exemple TV kitoko, rien à dire. Abonnez-vous massivement sur Exemple TV. Bato bolingaka Nada, encore ekomi ya sans perruque boye, faut bosabone, bosabone na Exemple TV. Ça Exemple TV. Babi bosabone ebele na chaîne YouTube. Exemple TV kitoko, rien à dire. Yaya nde toyokaka ba exemple à suivre, cette fois-ci Exemple TV. Soki oyeba exemplaire ya nzoto na yo, yaya, s'abonner. Exemple Télévision, c'est vraiment un exemple à suivre. Il n'y a pas de polémique, il n'y a pas de conneries, il n'y a pas de... C'est vraiment... Il y a pas de lignée, il y a pas de nzela. Poso na misuni nyonso susi emema ye baresi baza na biso na lelo ah, baresi baza. Exemple TV kitoko, rien à dire.